Nganda masolo nganda ekoma papa soso abimisa album akokufa bon album abimisa th akufaka te poil aza moto ya baincarnation akufaka asekwaka abimisaka Titanic akufaka mbisi moko te. Toza ndenge moko te. Nayebi te, bamaso baotonga Stade Martyr na bamaso baotonga lupango na bino, bamesurage yango ya ndenge moko moko akozwa mpenza batante atali bino lokola niopese eza tout droit solo. Merci beaucoup. Mais eza bon, ya baprincipe alpha ya architecture. Chambre ekoleka salon na monene te. Deuxième ya tobanda, deuxième contrat oyo tosalaki boso esili, nalingi asignera mpe ke non, après nzembo, après kokoloba na TV, nabimisa mpe disque po ayebi ke naza nango ebele, mais na signa wana te. Yango bosala usurpation du pouvoir. Ye te, biso asinya bongo na président na biso. Tika asala ndenge basignela. Toza bamapasa te, timba soki alamisi mama fo nzuzi palamuka te. Ye basinya contrat bongo na président na biso Wera, mais eza lolendo ya Wenge. Lelo tala bacousin ya président Félix Tshisekedi na ye misika baotuta tolo. Je suis de la famille présidentielle, bokolekisa ye. Donc ndenge nzembo asanga soki eza ya Wenge, eza ya nga, eza ya nga. Fabrice ya mabe alabi alala bakula tuna ye bayaya ntango aza nanu na bomoi. Ici, c'est 3 jours Air Force One, l'avion du maître. Mais c'est mon père. Eh, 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 biso nyonso totala awa. Tos'abonner massivement na Dada International TV. Hein? Dada International TV. Tos'abonner massivement. Yo linga ba makambo bien awa, polémique ya la te. Awa mon père. Fabrice ya mabe alabi alala bakula. Très joyeux de vous présenter cette émission, fidèles téléspectateurs, chers internautes. Merci beaucoup. Vous êtes belé liboso ya poste téléviseur na bino, bozolanda émission oyo. Bafan nyonso ya Dada International TV, ba merci ya trop. Toza awa na émission oyo ya lelo na koyambela bino lelo Mosaka. Tokobeta masolo concernant baactualité nyonso ezoleka na mboka na biso. Pourquoi pas tobeta masolo ya balle de match? On est ensemble. Sans plus tarder, nazopesa invité na nga mbote. Fongolelanga caméra, s'il vous plaît. Merci. Bonjour. Bonjour mon ami, boni Jimmy, calme, hein? Bien, mauvais kala. Yebi nga naza nga ntango bulu ebengaka kaka nasalaka. Donc sikoyo lokola bulu ebengi nango nga, voilà ngai. Donc baquestion ya bino, baréponse mpe ya biso nde bolobaka, ngai naza yango. Babi confinement baexige biso tozalaka bien cache-nez. Wana namoni yo mpe déjà maloko olati kitoko, mais cache. Eza nango bamesure barrière. Nga kolata gu eza, c'est une question d'habitude quoi. Moi Louboutin ya Philippe Plene ya pamba te, omoni Philippe Plene, omoni mwa kamba pepe. Comme d'habitude, propre comme d'habitude. Omoni mwa jean ya disquois. Disquared. Mwa jean ya disquois quoi, ya modèle, ya modèle moko ke mwa bacuir. Donc voilà, donc nayalaka bon mwa moto ya Philippe Patek, mwa jeep ekuba. Donc veut dire mwana papa chéri, tel père tel fils. Papa chéri aza boye, aza propre, kitoko, carrosse kitoko, makambo wana. Biso bana BCBG, yango wana première notion ya santé ateya biso, c'est la propriété, et tozalaka toujours propre. Donc nga bien habillé, tina bana académie bazwi mpena idée basalelanga polo moko, bakoma bien habillé. Bon, ozosaka merci mpo nalataka mwa bien chaque jour. Merci beaucoup Mosaka. Balle de match, boni basango ya papa chéri na balle de match ekomi na niveau nini? Tosambelaki Nzambe, Nzambe aki prière na biso na bino. Bosengaki déconfinement ya déconfinement ye, tokumisa Kolo mpo tokende bareconfinement te lokola Bagana, Espagne na partie na Allemagne. Bango mpena basali bakotisi vert bango po vert bango yaka misato ezalaka confiné, déconfiné na reconfiné. Bango bakokisi yango. Biso suka na de Nzambe alingi biso to yango. Bato baba Nzambe aka congolais, nga baka Nzambe aka congolais, talingaka ne kaka biso po akamwa moto osalaka elekelaka ye. Donc voilà, lokola déconfiné biso, parti totikali nango parti ya ndule, parti ya ndule na mwa bale nde biso totika. Soki ababi na biso le 15 ke c'est bon, makambo ebanda, tobandi barep, tobandi barep, tozongi bastudio mo ba vite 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 fait. Badave lufio bayoka plein na bango ba masala nga na Jérôme Brown, Jérôme Brown ayoka plan na ye. Donc voilà, donc kala te tokosepela. So bakosepela na biso, tokosepela mpo si tobwakaki teaser, partie annonciateur ya plan, bato batalaki ndenge eza, bato batali grandeur nango, batali makambo nango mpo sika nde biso misu totali ezozalaka bamonotonie. Misu bango mokosela monotonie style, biso bango modembela wa monotonie style te. So mpenza monotonie, so bayoki ya kala na oyo ya lelo nde yango. Alors bato bango mokomisa monotonie o style. Yo olia pondu chaque jour, oyo te ndenge na biso, naka motetela, naka moluba, nalingaka pondu mingi te, monotoni. Or, makambo ya kodame esengi ke toliaka eloko moko chaque jour te. Ozo comprendre? Voilà, donc mosusu akomodembela nsima so te te rythme na nga, yo osala rythme. Yo okuti rythme, osala rythme nini? Eza plagiat, ba plagiat ekomi tellement trop. Mais bana kini nafuta nzembo ngo nalinga namoni fille moko asali yango mpe, en tout cas basali en Christ. Moi faut na bafrère en Christ, faut bino oza na avantage ke biso biso tout toza bafrère en Christ, toza mpe bamusicien chrétien mpo toyembaka, tosala musique et puis toza bachrétien, tosambela mpe Jésus Christ. Chrétien ezaka moto a recevoir Jésus Christ comme un Seigneur, comme son Seigneur sauveur, ye wana chrétien d'office. Comprendre? Ata tosala musique, na ndima Yesu loka mokonzi mpe mobikisi nanga, c'est na musicien chrétien. So musicien chrétien kini eza neti bafrère Mike Kalambai, bamulaja te, bafrère nanga nalingaka mingi, grand chanteur José Ntita te. Biso na bango toyaka bamusicien chrétien, tosalaka musique mais tozoyembela mpe Nzambe. Oh, bango baavantage na bango, avantage yango esenga nango eza no parole te. Kote kuna, akote kuna esenga nango na no parole te, mais kote oso esenga bina baparole bayala po bango baza na avantage. Bango baza neti babebe, bokuta biloko tu bapa basi balamba batya makambo nango to na Bible. Ozwi kaka jeunesse na makambo, histoire jeunesse ndenge asalaka, otili yango, otili yango kaka mélodie, bango ayembaka yango atai kaka, surtout na bapisome wana. Donc adebisi asala ne plan moko boye, yo yemba noko atya mélodie comme ça, omona mawa loko eza na mo ebembe eta babengi wa musique chrétien te. Faut komaka zwaka mpena te, toto mpe ozonage, ozobunga, oyebo te, obimi pene eloko yango wana nde parolier. Soki oza na avantage ya bongo, nazoyaya, oza na avantage ya bongo, komo kosala plagiat? Vraiment. Natiela yo motema, bitumba nani bundolo ngai papa si mwa ayembi yango te, aza mwa suki asalisali boye, bayembisi na Moïse Mbie. Natiela yo motema yango te, yango moko finami osali plagiat. Tolingi te, tolingi bato bayembaka sika. Ah, binadama fosomisaka plan, bato bacomprendre komisaka na th plagiat eza te, na th monotonie eza te. Ozoka mpena nzembo mpena oyoki nzembo beti masa yango moko abeti mikolo plan, nazolula yango, mais ntango nazongi nango nsima nga bia baluka elamba nsima mabe. Mais kokumela ya balle de match mpe eza bato ebele ezosala bapolémique trop. Bato ebele baoloba Papa Chéri eza problème spirituel, yango azolinga bisa balle de match. Mais soki obeti lisolo ya ndoki, soki oza ndoki, donc ntango eza problème spirituel, bato baza mpe monde esprit, ese esprit asolola na ye babela nini? Mpo soki yo so bando nayokaka bolobaka, ese yo boyaki na monde wana mpo bete soki kindoki bien oyo bandoki balokaka boye, basalaka boye, fo ozalaki ta ndoki otika te boyozelaka ndoki te mbala moko mpo mosusu nayokaka so misali boma okufa, mais fo beta fo yo bisaka liboma okufaka oyo namonaki na internet. Mwasi mwa alobi kolandaka mwasi pamba pamba te, so akendaka babar sans permission na yo mpo kozwa attention, okufi. Nga se eyelanga ntango eyela, soki moto abeta soki okufaka, omoni bake basolo babetama na badiamba, mpo nga na badiamba nayoka to nga na nga na diamba mosusu natomi libanda na moi, bango babima na miaka na masolo na bango. Nasala biloko apôtre Paul asalaki. Apôtre Paul alaki so nga teya bato ya diamba, ye mpaki na nganda ya diamba yango na teya trop, akoma mpe bapitre mingi ke bamasta na ye. Alors nafanda mpe batanga diamba, masolo ya nganda nayoko mosusu baloba nabeta nde masolo vie nabela motu moko alobi: masta, ese oyebaka Bob Marley na Bruce Lee balabala tabuley eyi balei wana ko moko biaka miso babotaka botaka libanda eza bacompliqué. Quelle réflexion! Diamba ka babula yango so papa Chéri misali boma kokufa, babula bato badiamba kaka so bazoka nde bango tsona normal ye na kaka Bruce Lee, Bob Marley ayifi babala tabuley ata eza baage na bango te moko abi te, eza makambo banduliste même Bendoson na Werason bafai mona Jackson babi Nzambe diambe Bendoson, Werason bafai mona Jackson. Oh, mais moko aza américain, mosusu aza moto ya Bandundu, mosusu aza moloba bendo ye moloba venanga ntsoni moto ya Bandundu, Jackson moto ya bakote, tokutaka bakote kuna. Mais moko na bino bango débat. Moko abi Bendoson na Werrason baza famille moko na Jackson. Oh là là là. Mais bayebanaka te, bakutana na matanga moko nde bafamille bayebana. Azo insiste. Mosusu bazo insiste ke Bob Marley na Tabu Ley, na Bob Marley na Bruce Ley baza bana Tabu Ley. Moko tabi oyo troisième abi ye mena moto akendisaki ngai. Abi yaya même jet li wana mpe mwana Tabu Ley bali oyo soki oyo ley li. Ah. Oh te ngai naboni nakende masolo ya nganda. Masolo ya nganda ekoma papa soso abimisa album akokufa. Bon album abimisa TH akufaka te poil. Aza moto ya ba incarnation. Akufaka asekwaka abimisaka Titanic akufaka mpo na album banzembo toyalaka abimisi bazadio akufi mpo eloko akobimisa na kosala ngo fo kufa deja te. Ve mo atikali mpo na yino ngai nga mpo lupango na ngai nalobi boye lokola église nde ezokunda ngai moto akokanisaka likambo ateka lupango na ngai okufa eya te oye na client mais soki okanisi kaka bakufa sete okuna soki okanisi kaka lupango toteka yango okufi. Donc ndenge papa chéri lokola bolobi ke ye soki abimisa album akokufa, donc ntango mpe asalaka banzembo afa kufa ti mazali ndenge eza masolo ya nganda ya badiamba ya bato batete esalaka te ya bajaloux. Vraiment, merci. Azali akobimisa plan matalaka ta na ye bino bobimisi bosani bio tobimisa baplan na ndenge mabe te. Corona aleki bino, corona aleki bino na succès. Talaka ye moko album nona corona babeta soki minga nani oh, covid 19 oh, déconfinement oh, yo nzembe bazoyeba yango te. Mpo na nini boza pressé? Nzaka matanga bakombaka te, bato bazolela, monde ezolela. Oleki tolela ta pale na bino me bibe avie coin na quartier na bino bibembe eza coin ti coin. Toza baperiode ya bongo, monde entier bazolela, yo ozosepela. Papa chéri atali phrase nde alobaka fa respecte yango: on ne fait pas la fête lorsque ça brûle chez les voisins. Omoni osilisinga soki tokosepela ndenge nini koto baolela? Est ce que na cimetière bato bakoseka etula te? Mboka baolela yango oyo esobeli osekisa bato oyo mpo ya vide elo tosa susu torapele oyo salisa torapele ya apa ya masolo yango te. Osekisaka na yo mais apa ya masolo yango te. Ntango batiaka motu tonga nanaka leloko esengo biso tobesaka mwa face tokor étranger moko mais est ce que tonga eza ya koboma yo, eza ya kobikisa? Mais tala elongo ezo ndenge ekomaka, luka tala basalisa, luka basobe bato basekisaka bato na bavide eloko mpe elongi mpe ebebika mpo azozwa eloko moko boye. Ezalaka bongo, vie sans sacrifice eza vie te. Fo kemba, fo mona makambo ya bongo. Toza betape tozoleka. Papa chéri atali ke confinement eza koboka yango te na décembre, alinga alakisaki bino déjà couleur ya plan ndenge ezali. Bocomprendre couleur ya plan bino bogangigangi, bopesa temps na temps, bopesa temps na temps. Akobwaka plan na ye, akobwaka plan na biso. Et puis bino biso album na bino bofele bafanatique na bino ndenge bozotunaka ya biso. Tala bisaka ndenge papa chéri asalaka eloko mpona monde bondimaka te. Chasseur ya mboloko akangaka mboloko atina kinga obenga motu te, mais chasseur ya nzofaya na clairon azwa mégaphone, azwa micro soki asaliki égoïsme nzoka poli. Tokangaka mbisi moko te, toza ndenge moko te. Nayebi te bamaso baotonga stade martyr na bamaso baotonga lupango na bino, bamesurage yango ya ndenge moko moko akozwa mpenza batante atali bino lokola myopie eza tout droit solo. Mais eza bon, ya baprincipe alpha ya architecture. Chambre ekoleka salon na monene te. Soki na ndako momoni chambre eleki salon na monene, tuna ye eza nini studio. Fo tuna ye kobukana te, tuna ye. Salon mpe koleka lupango na monene te, lupango mpe koleka balabala na monene te. Eza baprincipe api bato nyonso baza bongo. Okosala tout mais oza kaka côté wana. Grand prêtre papa chéri abeta acoustique 8 ans passé na Halle de la Gombe. Bazalaka wapi? Bozalaka wapi? Lelo 8 ans passé, leki na ye alingaka mpe mingi, alingaka mpe yale mingi, ye ale mpe alingaka mingi faire chair de poule. Aboti courage, azongisa kilo ya vie na ye papa chéri ndenge abetaka acoustique 8 ans passé na Halle de la Gombe. Bayebaka te, oh, papa chéri abeta yango déjà. Conseil ya joka acoustique na Halle de la Gombe, papa chéri ata complet ya Francesco Simalto ya rouge ya 8 boutons, 8 ans passé. Ye moto abandi masolo ba acoustique na Je vous l'ai dit, 8 ans passé, 8 ans passé, leki le frère aluli po babi jésus abi imiter ce qui est bien. Ateli mosala ya lingi kitoko, abeti yango. Tala diarrhée ya baacoustique ekomi, tala pulupulu ya baacoustique ekomi. Obi na vie nanga mo grand prêtre mona ateli mpe lelo abeti acoustique, mais fo yoka ya vie susu, fo yoka ya vie bayilo. Ah non, eza babenga yango one street na banglais, nzela wana fo bolanda lokola fere aye wana raisonne vie nanga bayilo. Siko foko ya vie fo bande vie alati vie azongi lokola mwana 15 vie bayilo. Fo yoka kunga, fo kapeti nanga vibrateur. Ayembi banzembo ya papa chéri, fo yoka eboloa te, ebolana te, vibrato ebolo te, basali kaka honneur ya biladama. Sankara na petaka vibrato ya sanga pa beti, oui, fo atindelanga mpo sanga so abeti bon mo boye, oui, après 2 minutes atindelaka nga. Sanga nyonso album lelo te, grand prêtre bolole ya kala obandaki na boulot te, asanga asalaka grand prêtre bolole. Aza biso na ye, tozalaka baartiste, baporte parole, baartiste lisusu, mpo mosaka oyo toyebi ka masolongo te, mpo nga des fois Sankara a déjà signé quelques chansons. Mais oui, aujourd'hui rien. Mais oui, nga osala pa mutu te. Mais Sankara pas tant qu'aza pas mutu mabimisa mwa. Bacontrat ta biso ekokani te, bacontrat ekokani te, bambisi tu batekama mapi moko te. Te so bacontrat nde basigne na président na ye, kende nakobimisa mpe disque na nga, nga mpe mokolo osigne na papa chéri, papa chéri deuxième ya tobanda deuxième contrat oyo tosali liboso esili, nalingi asignaka mpe keno après nzembo, après kokoloba na TV, nabimisa mpe disque, mpo ayebi ke naza nango ebele. Mais nasigne wana te, yango bosala usurpation du pouvoir. Ye te, so asigne bongo na président na biso, tika asala ndenge basignela. Toza bamapasa te, otimba soki alamisi mama fo nzuzi mpe alamuka te. Ye basigne contrat bongo na président na biso Wera, mais eza lolendo ya Wenge. Lelo tala bacousin ya président Félix Tshisekedi na ye misika baotuta tolo, je suis de la famille présidentielle, bokolekisa ye. Donc ndenge nzembo asaka so eza ya Wenge, eza ya nga, nakosepela nango. Aza mwana père na biso moko ya Wenge, eza lolendo na biso. Ye mpe soki mosaka abimisi, aza kuta à l'aise. Tiaki yebisaka chaque jour mosaka lokola okomaka mosusu tonia te, eloko moko problème eza te. Mais tosengaka, ngai mpe nasenga permission, ye asenga. Mais pour le moment, soki asali yango, bravo, coup de félicitation. Bato bakanisaka félicitation na bravo eza mbongo. Soki opesa moto okweya te, azwa yango, bravo mpenza. Dekunta wana motu nanga taka, tobotama le 26, ye botama le 26 juillet, ngai nabotama le 27 juillet, même horoscope wana ya parler. Donc ape kota pere nanga, soki lelo eyindi, nakokende nzela ya Congo Central. Donc tika mama Dekunta ya motu nanga wa biso baporte parole, bajeep, voilà. Donc voilà, donc omoni na bano acoustique lelo, papa chéri abeta wita, tala batutu, tala batutu. Ela bato nde bayebaka su idéologie te, bato bayebaka Ferre Gola, moto aye kolamusa. Alamusi yango mpo eloko wuta babi imité seke bien bongo, mutombola baseka te, bateya nzambe na Jésus, les 12 apôtres bazalaka, mais ozoteyaka eloko bango basalaka, bango basalaka yango bien. Oyebi te, ezalaka bongo. Ntango toka apôtre Pierre apesaka mutakala mpo mokolo yango akutana na Jésus, alaki tacle te. Ntango amoni keno mbisi koto boka na droite, azwi mbisi bilaka Jésus akelata bilamba mpo lata bilamba, soki akina bilamba te boye te, ozobule. Mais abetela yo ke papa chéri aza baza des oyo ya musicien na Congo, tokozala ata bamisien bakoya ata ba 8 millions, so tina 2 millions ya kikoso oyo na bamisien bayemba na bakikoso, tokoma ata ba 10 millions boye te. Mais bato bayembi acapella, papa chéri ayemba acoustique, mais bato bayembi acapella baka bango na papa Wemba. Pour le moment bavivre, ye moko aza nano, ye moko bakoya mpe kosala acapella, basala acapella année nini? 7 ans passé te, 12 ans passé. Nini ya mabe nga nasali ye sans guitare, ma respecte banote, ala baoctave akwea partout na note. Papa basala yango, mama Rose, mama Efe, boyemba sans guitare, bozo respecte note. Musique bande banda bango ndeka, parce que combien de nduliste baza mokoso bakosala yango? Biso papa chéri sala yango. Donc papa chéri ayemba acoustique te, ngabi se ayemba te. Donc aza motu moko amonaka mosika. Bato ya mayele babengaka bango bato bana ya prévoyance, baprévoyaka avenir, bamonaka mosika, bana esprit ya prédisance, ya komona, koprédire avenir, koloba makambo oyo koya lobi. Bilanda mazala yango aza na grâce wana. Ntango ayembaka na français nzembo ya entièreté, musicien ayembaka na français nzembo mobimba mpo atabula eseri wana, amène-moi ce soir comme ye moto ayemba pla wana, bamasa biso baipupa bayemba wana nsima yayembaka déjà na français déjà nzembo mobimba ba 13 ans passé. Ntango alobaka kitoko kitoko makasi, oyo afali soki alobi yango mbimba moko lokola voilà. Omoni, donc bifo kondimaka biladama kitoko yango na tokos. Soki tuni tabi tokos, tuna ye eloko bi pe bipaini bato nyonso mona biso toyembaka poto, towelaka totya mateka de eloko moko biso nani. Omoni mokongolais oyo azwaka ida kosala bwato, ayi mongala mundele aya te, alese. Mais faut konde bo bapake obimo oyo akozolamba fufu nde mundele atiango bamontere, akutaka congolais na banda asalaka bwato, avanda wana. Mundele asikomi komisi ba 5 minutes, ye azaka na bwato. Mundele asali ti bayachi, ye aza kaka na La boîte mutu asali ti babateau de guerre, asali bapake bo mpe wana mongala azaka na boîte. Donc elobi nini? Il faut mutu akendaka, apusanaka, apusanaka. Papa Chéri asala eloko, moni ozo développe, développe yango, eza lolendo na ye. Lelo toza lolendo kotutela yango, toloke babiloko te. Mutu alobaka yango, alobaka bana mindele boyoloba bango fashion ba 20 ans, mais faut tasiko mutu faut obangaka siko mutu mindele fashion. Kasi ndenge te tobetingala yo boye, mwa ketch ya Philippe Plein, ya Louboutin, mwa jean ya Dsquared, ya complication, mwa ceinture ya Philippe Plein, mwa complet Dsquared. Kasi nde nalati boye, baya mindele ti yo ndenge mpo beti boye, baya mindele oyo bule, malgré okela chachi na likolo, mais oza baya mindele. Jean, ketch, moto alobango baya mindele, Papa Chéri boye te, baza nano baprésident Wera. Sikotala mbula bobengi yango fashion, koyala fashion. Tozala na actualité, Mosaka. Baa mutu moko kongo bafopesaka dîme. À partir d'aujourd'hui, dans solo gouverneur na lelo ozwa dîme mpa ya bino, parce que ntango alobaki RDC eloko makasi, lelo otala constitution, le agane kaka RDC eloko makasi. Ntango alobiki ndingu fimbo ya mokolo, eloko makasi ezaki ndingu, ezaki ndingu fimbo ya mokolo. Otali vie nanga, c'est grave soki le pas agane kaka fimbo, moto ezongaka. Mais tolobaka mbula nini? Ntango alobaka cette fois-ci vous allez subir la niatakance, donc ane oyo bokocomprendre ke binana maza nani oka album bima quelque part pa ya vie nanga latino niatakance. Est-ce que apesa so dîme? Ntango baki ngai mokulu, ngai nakomi mokulu, binadama boka mokulukulu abimaka, ese dîme bapesaka biso? Ntango nakomi yango. Bakolanda nzela na ngai. Abi natiki makambo tu, nakomi nanga Papa Chéri, mpo bato ebele babetaka tolo oyo nalakisaka nzela. Yo esi bato nzela otemi mpai moto double, so esi nzela fo okendaka kaka ti mpe nzela oyo osukela moko. Ta Papa Chéri, nakomi nanga Papa Chéri, mokoyi bapapa top babima na mboka oyo. Ozomona lotala ndenge makambo ti asalaka, bato balandaki kaka unité de mesure aleti Jésus na mambo église. Yo so mona bataki mbangisi, bafingi Mahomet, bafingi bamusulman, so mona bamusulman, bafingi babouddhiste, bauti batembelaka kaka Jésus, Jésus. Surtout papa Kusu amona Jésus nti basalaka nde na chanik bo bafutela pambo na yolo bongo Jésus akoma Jésus, atikala papa Kusu. Donc leye camarade ndeko, donc Jésus, unité de mesure ya masolo, aza dénominateur ya musique congolaise. Soki otumbi ye te, kobima te. Papa Chéri mpa na ngai, namonaki eloko ya thermomètre, ye mtabi ya température ya musique na biso, 36 degré, likolo ya 36 degré corona. Soki nasala 36 degré, mwa kisi ya moke. Merci beaucoup, Mosaka. Mosaka, évolution ya balle de match ekesi d'ailleurs. Olobi sikoyo ochaki champ moko boye wana, lettre C, ochange yango, ezalaki titre moko boye, commission lettre C. Pourquoi lettre C? Te, nzembo nanga balle de match etikala kaka esui aimé. Esui aimé ezali lisolo vrai, eza mpe conseil. Bafrère mibale ya mwasi na mobali bakutanaki na aldar, baolia mwa nzala esalaki bango, baosola bafrère na bango. Nde moko ya mwasi alingaka adéveloppe d'abord sentiment moko ya intimité pa ya mobali, ya oyo ya mobali, mais oyo mobali aza marié. Alors luka nuire couple na bango, ayi na esprit moko ya nuisance, anuire couple na bango mpo ye aremplace bika biloko ya système ya déshabiller Saint Paul pour habiller Saint Pierre. Alors asengaki bacoordonné na suka, mais tosali marché, mais fona na numéro na yo. Apesaka pareil mwana tya kana bokamaka nanga yoka mobali bakanisaki bongo, donc alegle mon esprit. Ntango akomi numéro nde na likolo, akomi mon amour, longoli yango, azongisi tableau noir, apesi pa appareil, akalkile, abenge na 0 heure na heure wana balalaka, baza na mwasi na ye. Alors ye mobali akenda kosokola yango molunge ka bacourant, toza na période courant bougie elekaka mwa courant na succès, toma emoloko bana bakuli, faut bougie kaka. Donc voilà, mobali ake sokola, ye abenge na 0 heure, appareil sonna, mon amour. Oh, mwasi alabi: oh, mais ton amour, c'est bel et bien moi, mon amour. Oyo nani? Ndenge natikila appareil na douche, akutana na esui aimé jo wana, abondela ye modèle tout fi aboyi. Akenda, ntango akendaki, bapale biloko to apale, ekotaki na contre temps biloko to apale yaka fanatique ya bamare, mpo mbwa aswaka moto oyo alesaki te, mbwa abomaka moto alesaki te, mpo so ale taso biloko mpe oya susu te. Alors ntango asalaka bongo, TV jona akochanger bachaîne kaka ngenza na loso, frigo abranche, mais malili ezopesa te, réchaud eza branché, moto katu, badrap kotanda eza kozofitikana kaka, begui ya moto eto etelema, ekanga maboko loko moto asambela prière notre ya notre père. Or ekoyaki affecté na ndenge ya susu ya mama yango, atikala na liputa, atikala na esui aimé wana, akendaka bulo bongo, azongaka bongo. Nzembo na ngai donc malamu na ye ebimisa ye faux fia, nasala ye bongo. Abe nasala na nko, nasala mpo nakota na ndako wana. Okota na ndako wana, mais kota yango bien. Yango fo bandeko na boya mayele. Mwasi mpe yala mayele. Okopesa moto numéro ye moko komela ye. Ya opesa pareil, akokoma buzoba, makanisi no akolobela yango te. Donc eza mpenza explication, mais wana suis aimé. Eza na kati ya ba de match. Ezobule, mais aimé yango Jérôme Brown na David Lufio. Mais nani lettre C eza nazwaki idée à partir ya nanga Senado. Toyaki le dimanche passé na Karibu. Nabiyembaki nzembo mwa corona, mais odéveloppe yango ntina suka te. Alors nga nazwaki, nayokaki nzembo no na panzani. Po pa koyoka après nga apanzana pe. Tosala système ya relève na compte na compte tenu ya Banzi ba idée ba nini. Ayo namonaki kino le lettre C eza troisième lettre ya l'alphabet. Eza deuxième consonne après B. Mais eza lettre moko eya pembeni na alphabet, mais niongaka biso na mama mokili na ndenge moko nayebi te. Soki otali bien okomona corona C, COVID-19 C, ntango eyebandi wapi na pays nini? Chine. C ozomona ekomati bakara omata te na vie na yo. Cimetière. Yo cimetière toya kara te, corbillard. Non, matango te. Mokolo ya kozwa yo, ntango etiki kuna, otiki na ndako moko, na lupango moko, cimetière okende yango rare, zelanga okende yango mwa rare. Mais ndako yango, ntango otiki na ndako yango na cimetière, mpa bakotia komona yango caveau na cimetière C, caveau C. Bato balinga bakabwana na yo, mpo bakabwana fo batikeli couronne de fleur, couronne de tiki bongo abiaye na mokili. Lettre C yango memo na cachot na commune, na commune banda na C, akoti o cachot banda na C, moto akoti o cachot, chef de poste na commandant tout base na base. Donc namona lettre C ezocompliquer biso. Ezwi maladi moko ebesaka na nzoto ya basi, ebikisaka bango te, cancer. Ezonyokola cerveau, cerveau parti etambwisaka yango, komona yango cervelle. Cervelle eyoka moke etindaka cerveau etambola, mpo bato bakataka nzo cerveau te ya moke etindaka yango etambola, komona yango cervelle. Nyonso base na se. Donc namona kaka première elamba tolatanga na yo, couche ezalaka na forme te, couche ezobanda na se. Biso mibali tofosaka, après couche tokendaka coupe. Eloko etindaka basi na mibali babunda na mwa mingi na bachambre, chambre mpe ebanda na se, komona yango caleçon, caleçon mpe ezobanda na se. Donc moni se na kekeke na ye aza kaka bien te. Lino nyokolaka biso kanini te, soki maladi ya lino ekoti na kati ya lino, carie dentaire. Donc se eza eloko moko kosepela nango mpena mwa mingi te. Vraiment très sage, vraiment très sage. Ah, même kuluna ebanda na mbeli. Oyo nzala mbeli na français komona yango couteau. Moto abanda na kuluna komona nani? Pierre akataka moto litoi. Oyebi jo alaka pembeni nanga po toya kose, toyaki mwa parenthèse, to bakata litoi soda wana. Ti lelo akoma, ti lelo bandeko ne tu bakoma soki lisolo kaka olobi ka litoi, babata soki litoi ya koko na bango esalaka. Merci beaucoup, Didi Stone, le préfet de Nantes, Siko Simi. Même camion, po camion, camion banda na se, po etambola fo carburant. Bakotuta po kufa comme le chauffeur. Vraiment. Mosaka. Amema mpe mabe comme le chauffeur kaka na se. Donc se fo tosolola mpenza nango quoi. Bamusicien ya Wenge Musica BCBG baza bamusicien oyo baza vraiment oyo baza bambesana, bavandaka mpena to tomona badépart na baorchestre ebele. Lelo so totala BCBG, bamusicien baza stable makasi, mais apparemment bato ebele basali baremarque, bamusicien ya BCBG balekaka baémission te, baovanda tona baparlin kaka. Yo moto obimaka le devant mpona babundela bango, ezalaka nini juste? Te, balekaka me bolukaka mpe bango te. Tosalaka mpe part des choses la même mende. Moto andaka oloba la première réunion conseil des ministres, baministre to bandaka oloba te, chargé ya presse moto alobaka. Bino na Congo nde bolinga bokomisa bato tu ndenge moko. Musicien botika yemba, marketeur aloba. Mais bino komi na Congo yaka musicien fo moko aloba. Tosalaka misala ebele, balembaka. Papa chéri atimbeli yango no ngai fo natikala kota koyemba, presse nange esala mosala. Bamusicien biso mosusu bakopia bongo, mais lokola fo bala na rythme ya Congo, toza na choix te, toza na choix te. Bandolekaleka na TV, mais mosusu baleka mpe na TV na bafaux boule. Oyo baleka na faux boule ye kaka tokuta papa chéri, tokotika papa chéri ozobule. Nono Fuji namona oleka trop, barumeur ezotambolaka, Nono Fuji azoloba. Ekosala nango eloko te. Soki azoleka mpo na bien mouvement, bravo. Soki azoleka avec baidée moko néfaste, pour ne pas dire machiavélique, na nsima mokongo, esala neti nini? Baadmettons lelo Fuji alongo, esali ezaka une goutte d'eau dans l'océan. Ale mpela alongwa te oyo ayaki na hymne national na orchestre na biso, babetiki hymne national ya yesi, babeti ya papa chéri, esalamaka te. Ekomi lokola associé ya papa chéri, alongwa, esala papa chéri ye moko. Tozonga, azomona azongi su na concert, aye abeti ta so abeni mwa parti nake, esalaka nango papa chéri eloko te. Neti nala longwa te, le marquis balongwa na maison mère, biso bapipi balongwa na BCBG te. Moto anda longola musique congolaise na 1960, papa na Wilo Longomba te, Viki Longomba. Ok, Jazz Lwambo anda koyemba te. Ok, Jazz azalaki likembe ya Lwambo, mongongo ya Viki, alongwa esala Lwambo nini? Mare ebima te, mamo ebima te. Ta motu fo banga kalongola orchestre, ekolo orchestre. Mokolo yoka papa chéri alongoli nde banga. Biso tutu tolongwe, arena ngai ekoki na kete. Mais nasali ye tolongo te. Tozwaka mbongo yango na makambo te mpo tozwaka pa biladama. Tala, tout le monde n'est pas faire Fally. Bango bazwi bachance moko ya mbangu mpo na baorchestre na bango bandeki koemerge déjà makasi. Ozo comprendre? Tout le monde n'est pas faire Fally. Namoni asala continuité na otosi mosusu bakoyinanga. Mais tout le monde n'est pas faire Fally. C'est très, eza déjà profond. Eza lokola bato balandaka koyemba, kosala miziki mpo tata na biso asalaka miziki, mpo ya nanga asalaka miziki. Soki baza 100, bazali bato batekaka mapango. Moro yo a grand commissionnaire, bato bateka mapango 100, combien babonga? Oyoki balokosa biloko, amoni lupango bokosomba eza na manga, yo longoli mpo na manga, mais manga batekaka yango te. Oyo eza na de boutique te, soki osombi lupango, kolo boutique alonga biloko na ye. Bino nde fo otya biloko ya sika. Donc eza bongo, bato oyo to bayembaka mpo tata nanga ndako oyemba. Natuna mwana moko, bokosaka biso bo nde tomonaka te. Moko akomaki aviateur mpo mpe yandaki aviateur, avion kobanga komema yango. Bolinga misala mike mike ya batata, bolanda bongo avion. Bato bato balandaki o oyo yanaka ndako oyemba. So baza san esimba te. Lwambo alobango soki bavo Marie Marie oyokaki ngambi bokufi te, leki na ye Lwambo aloba nalanda emongo na cimetière alombo na Toussaint ya année passé. Abi papa so alobaki na biso, mwana osala musique aza maudit. Oki kobatikela bango. Nalanda, nazo reprendre baphrase oyo emongo aloba na cimetière na kanga bayini bandeko na mwasi yango. Bana Lwambo bayembi te, même bana tabule bayembi te. Viaka mokomi na mo bacontretemps ya santé, vie ayi bomona ayembaka te. Bongo bayemba, mais azotata bana kaka. Oza tabule te. Tabule, c'est le plus grand parolier du monde depuis la musique a été musique. Ye moto aza na chanson, aza na 2000 chanson ya succès. Tabule asala nzembo basala levée du corps ya mama Tete, bamisala biso bakoti ti yango studio. Adios yanga na yo esili, nalongoli mpe motema mpo nayebi eleki ye. Ayemba nde bayina mwasi ne tobandaki alliance ya ngai na yo dans le vide. Bona levée du corps bave du novembre base studio chaud. Akende bastudio moko, avandi bokongo, bokomona pamba lobiri, bokokamwa yango ebimana na baalbum afrise te, mais kanga. Vraiment. Ozomona baza ndenge moko te. Donc soki Fuja kosala yango bien, aza na babénédiction na biso nyonso, tokotya plane po. Mais soki ekomi ke azosala ngo baide na bino nde namoni batilinga fiche moko le si uta kobeta na Turquie, natuni mouvement, mouvement eyebi yango te. Vraiment. Donc ekomi nde bafaux boule. Soki akosala yango bongo, atalaka omoni mpo mata nzete yaya kweyaki na ntongo, fo tuna ntina yaya kweyelaki. Ntango omoni banyoka, ntango mosusu amoni moselu. Donc mposa eloko asali, fo tuna bashai bajino, bato balongwa vai na mouvement alempela, batuna bango. Soki akosala yango, atuni bango. Mais BCBG eza orchestre. Na baluka na parole mona succès, tout le monde n'est pas fait Fally. Ku tokomi na suka émission na biso. Bafanatique nyonso, baabonné nyonso ya Dada International TV, tokomi na suka émission na bino. Bocontinue kosabonner na Dada International TV. Yango eza chaîne oyo ezosala, ezopesa bino bainformation ya bien. Merci beaucoup na bino bolandaki biso. Tokutana très prochainement dans une autre nouvelle édition de notre émission. Bye bye à vous tous, bye.